Nazwa na talo yaya mpona bolingo oyo namoni ye, mpona bolamu oyo osali ye. Basujet nyonso eza nango valable. Soki olingi osanjola Nzambe, basusu basanjola ye mpo na lipa, basusu banetola ye mpo na mbongo. Sujet nyonso eza nango na ntina, à condition que ozala mosantu yaya mpo na bolamu oyo osali ye, mpo na bolamu oyo osali ye. You are my Papa. Mobali nanga. Eh! Otande wangu sakoli eh. Ah là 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 là. Alors, ah, ah, ah. Eh, papa to nyoko. Boko, yaka. Bisa, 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 biloko. Leka liboso, leka liboso. Yeah. Alobi, eh? Aloba déjà papa. Ah, bah. Ok, pesa boni na zango. Senta. Ah, Yeah. Senta kia. Kuna ça va, ça va bien. Ça va, vous mangez pas de manger, il va pas être makasi. Ah, non, non, non. Non, Nzambe asali, eh? Ah, eh papa, otika biso. Non. Omoni ngambo na ngai naya kuna na kozwa bino ndenge na yango, natindaki neveu na nga mpo nga mona atikala kokomba ndako mpo nalakisa mpena ke awa mosusu aza te. Ya solo. Nga moko nasaka baentretien, natali nga bi ano pasi. Omoni asala mosala. Ah, Marius. Ah la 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 la. Marius, yeah, mwana ngai de. Allez. Tout fort kuto tikala libumu papa. Eh, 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 eh. Ah, mwana ko, en tout cas, ya koyebanga bien te. Ah. Ya koyebo te papa. Ya koyeba te. Marius Senta. Mais Marius a mayele, olingi nasali conscience nzela nyonso toya mituna. Ya solo. Marius a mayele. Koma azolanda nga. Eh. Nga nde nalaki. Ngai eza ndenge na nga. Vraiment aza mayele. Ah, madame, en tout cas. Non, non, non. Eh, ota no douche kuna bino kuna bango mamesana. Keleta mesana douche. Wana biso tomesani na nini? Kuna mboka douche ezalaka te. Yo kutu okoki koyeba mwa moke meme bana. Mwaye te. Marius. Na émotion. Ah. Bana nanga, bana nanga. Soki natali bino oyo nde esengo bane e Marius, soki natali ndenge bokoli Nzambe chéri. Ah. Orappele nga susu bolenge, ozokisi nga na bolenge papa. Nga nakoki jamais kobosana yo, nabwakaki bino te, mais nazalaki kosorganize. Omoni quand même mwa stabilité koti. Ngai naza boye, naza mokolo, naza na ange na bino te. Soki bokosala makambo ya boye, tata na bino na mama na bino baza awa na kati ya ndako, bakoloba nani? Ngai boya kopota ngai buzoba na bino wana. Namona ndenge nakenda na se ya mabele wana, tokopanzana awa, bamisu bakobima awa na bafenetre. Tala, likambo eza simple. Loba te papa, ngai nde nazwaki mpo nayokaki mwa nzala, nakamataki mwa ndambo oyo etikali, ndambo yango oyo mpo eza mbongo ekoki kolukela vi na bino ya kobeba. Bozongisa mbongo ya tata na bino, nasengi bino pardon. Bakutunga nayibala nga. Kanga monoko na yo. Bakutunga bandayaka nde koloba, bakutunga mpa na age na nga yake koyiba mbongo mpe mbongo ya papa. Nalobi ya nde naobima boye, so nazongi nakuta mbongo na nga likolo ya mesa awa. Balobi te. Et puis lelo. Ozwaki katiala ngai, ozo kosangisa nde na kati ya bana na yo mpo na kati ya likambo oyo ya kokuta mbongo na kati ya ndako awa. Oboti bana na yo, oboti motema te. Ah, ngai nazo oyebisa yo ndenge wana. Bino moko boyoki nde papa na bino azoloba. Nalingi ba problème te. Ndenge tobimi boye, ntango tokozonga, tokuta mbongo likolo ya mesa. Eh. Oyebi ke biloko tosombi tour oyo mpenza na problème. Eh. Mama. Yo omoni bénéfice? Bénéfice ezala ndeni mama. Dollar yango wana ekomi na ekomi lobi na changer dollar na combien? Na 55. Eh. 55 000. Sikoyo oyebisanga nano. Boteka ndeni. Nga na comprendre te, na oyeba te soki tosala nde tosala siko commerce nini, parce que nyonso tosala naomona nakomi na nga na kolembo nde tokomi osala biso kaka mbongo oyo ka okende nango yango ka ozongisa yango oyo ka okende nango yango ka ozongisa ee eh, eh. Totikaka bambongo wana babanki evango na babanki ti moko tokoyokaka ke mbongo ekomi bien tobande se kovoyage ekomi makambo zulu kobanga kutu na Cape Town na Afrique du Sud atindelinga mbongo mpo osombelanga biloko te ngai papa tokobebana na biso pamba abomba ne mbongo baketi kutu otinda awa pa camarade na ati sikoyo mbongo nano ozwi te epasi ekoti mboka. Tala molongo ya kabelo, kota molongo ya kabelo, omona molongo ya kabelo ndenge ekomi na polele, totiaka mayele na biso na molongo ya kabelo. Papa na femme d'affaires abi Gabriel, tika na pema nano igeta alonga nzela kutu nazobenge nazoyoka esusu te ipare baesinga afungoli boutique eza malamu babundabunda nano bobundi koto obundi koto misu bakoti lufu obundi bobundi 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 eloko okomona ke no fond mbongo eza makambo ya mbongo moto ya mbongo na mbongo na nini makambo ya commerce azalaka te okoki kokwea na seconde omati mpe na seconde ya kosamba nani Rachel Kapembe nde namoni sikoyo ye wana nde azobwetar kaka azokende bashine mingi azozonga. Osekisaka ngai ye obeluka ba nga so na Kinshasa faki emoni mama Gabriel natuna mama Gabriel abotana o Gabriel ndeni aboma ngai. Abotanga kaka moto te mwasi atembe abangaka koloba na moto likambo te. En tout cas babangaka kosala likambo te. Pardon. Babangaka mpe te likambo ye. Ria yo oza nde ria ya. Allo? Ah? Hey! Mama! Yaya! Yaya! Nini mwana? Nini? Nini? Ezani, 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 ezani. Papa! Abengi ye na mari de nuit. Ayi tala, voilà. Eza bana na bana. Ezani. Eh. Papa, mama, c'est l'accident de ma Accident wapi? Unastahili kushangiliwa, unastahili Baba, unastahili kushangiliwa, unastahili kupewa sifa, unastahili. Mama Aimé. Mama Aimé. Bon dia, maman. Eh, bonjour. Bonjour. Eh, nafutelaka awa na lopango na bino awa epa pata kinga bon nayebi yoka donc namona oyo déjà na bafoto namona oye na bana. Nayaki na bana. Eh, baza ya olala. Oyaki mokolo nini? Toyaki lobi. Ah, bokomaki lobi eh? Ok, lobi biso tobimaki banda ntongo na Belcha eh, na mobali na nga eh, komona ye Belcha tokendaki kuna na réunion moko ya mwasi oyo akenda sango Nana Takaza basite moko mikolo ezo te esepelisa ya internet. Ya sikoyo tozali na baréunion moko donc nakendaki banda ntongo toye pokwa nazali kase tolali sikoyo na ntongo ntongo namoni bamona comprendre ke eza yo. Mama, bongo yo kombo nani? Kombo na nga Sœur Étoile. En tout cas mama lobi Bon, namonaki papa. ete nayambi yo vraiment. Bon papa kombo nani? Papa kombo na ye Belcha. Ebongo bana kasi? Te, Nzambe na apesi biso bana te. Se libala eza ya sika. Eh, Merci. Nasepeli komona yo. Ngai nabimi nano moke ya nake epa Justi Bokwande mwasi ya papa André baza na Belgique. Eh, baza awa nake tala bango et après. Nde naso ya kozonga mpo tovanda siko tosolola, nayamba yo, nalakisa yo Luanda. Ok mama, naoya kotala bana na pokwa. Ah, nasepeli po ataki nga azalaki ka ye moko. Ok, boye malamu. Merci mama. L'impolitesse de la mort. Promenade sans retour pour le Ekotatola makita suka ya bomoi na motwe. Nyonso bebi bebi, moya motuka eleka lisusu eyali te. Yalo mboto mabulu omoni ela moke iko nzela wana oyo elekaka wana mpo okoma na etage ya Rasele Kapembe oyo atonga wana. Yalo mboto mabulu ndenge wana ata camion ekoleka te. Bongo nani mwa mobali oyo Richard Ngwali na mwasi na ye Charlotte? Azali atunaki yolele nalebisi ngabi yalo mboto azala na Ngola, azala na Kisasa te, me na Ngola. Me yalo mboto tika bofela akomisi oyo ifokuwe ozozonga kaka mwete mwete. Ngai naloba nde to atampo oyo esalanga boye elongwa. Omoni na demarche na ngai oyo, soki Nzambe apambo oyo lelo nakokenda ata na Vinduka basembola ngai mokongo. Nakoma kotambola na souffrance. Sango yango ya bino koto ya Ngola, ata mwana mobali batie mabe, mwana mwasi mpe bakomisi ye ndenge. Tika bibabwa bilobaloba, nani ayebisi yo? Ayo na mbandaka babande kobengaka oyo ali mwasi. Wana basala yango na Brésil. Nakati na Ngola te wana. Toyali pembeni. Malembe na lopango, malembe. Awa biso na Angola ezalaka na bino. Oyo nini? Awa loba espe ya longwa na lopango. Yango mokuse lokola ngai boye ya lopoto. Yo mesano na balotoko na mboka. Eza lokola molangi ya penicilline. Masanga yango mikuse lokola molangi ya penicilline. Beau frère. Nasepeli nzanza. Uti wapi yango? Okobima kolaka ngai te. Papa. Nazalaki na libanda, mama SP moto apesi nga masanga kotindela ngai baki mosika te. Alors, SP teka masanga na lopango laki pa makambo. Kasi yango eloko asali mama. Pa makambo eloko asali eh. Mama, eloko asali. Vanda te papa. Vanda ta wana. Mama, omoni eloko asali makambo asoni. Ti azoloba wana avandaki libanda baotindeli masanga. Bavandi na panzi wana omoni prophète Pisu Matebo. Mobali ya Nana la Rose. Bango bavandi na ngambo baomela. Oyo akoma président. Eh, ndenge avandi wana papa, soki batindi mibale ye mpe kaka batindelaka ye, bakabeli yo moko, bakabeli mibale, bakabeli yo misato. Yoka nano. Wana mama soni wana oyokisa Mama, bato wana. ata aza mofutele na ngai, me ayebi te papa soki avandi esika fo mwa eloko esala nini etinda batinda ye mama espere na mokolo na nakutana na mobali na ye, ayebisi abi te ye akoyoka te ndenge akopesaka yo masanga. Bongo soki obi bongo mm moto mwana ya nga moko ya karite asali maison monene awa na Brenda awa oyo bato avo bafilme yo oke kuna ozwi image ya kitoko. Nayoki sango na ye ke na- Alobaka nako. Tina mbandaka mpenza. Oyoki nini? Kofi Matuka ko oyo atambolaka na bwana solution. Sango na ye maison na ye. Ah, tika ye. Sango na ye tina Equateur. Ok, esili. Naza na posa sikoyo yo na Pati nzala nzala ozongaki mokolo na yo ya quartier te nkombo ya kivoyu okomi nzala nzala me nga papa na boti yo na nkombo ya Pati bolongwa na sona mama ya bino. Oyo libota ya nyoka, oyo libota ya magorodo. Ya nguma ya kabinda bolongwa na nawa. Ndoko, ya tobeta kasi. Bolongwa. Soko omoni papa omobenga na wapi? Yebaka zwi mbongo. Eh, beau frère. Bongo ya koko na Test de la mort. Promenade sans retour pour les pêcheurs. Barwa bakoki. Yango wana papa, soki tobengi bino awa mpo bino boza bato oyo boza branche na kati ya famille oyo boyebi malamu. Mais ndenge tozosolola awa ezali likambo ya prince na mwasi na ye. Liwa na bango moto moko ayebi yango te. Esalami brusquement. Mpo na ngai nakoki koloba na français, pourquoi il fifi imbendiatemba subordonné? Prince aya kokufa ndenge wana, ndenge wana kaka na ye na mwasi na ye. Me ngai nayebi likambo moko, soki navanisi bino awa eza likambo ya bana oyo mibale, nde bana ya prince bango mibale oyo ekweyaki na ndako awa. Mbongo ya tata na bango ebungi ya mosala esika basalaka ye na maître Abraham Biala oyo ya maître ya judo azalaka na Saurimi na mboka na bango ya Rwanda wana. Mbongo ebungi, papa na bango alali te butu mobimba, pongi na pongi, azotuna te. Bopesa mbongo mpo mbongo wana ti lelo emonana te. Na kati ya likambo wana detournement de la vie eye kosala te papa na bango aye kobima na ntongo mokolo yango ezalaki soki nabosani te mokolo ya mibale aye kobima ye na mwasi na ye bangangi balobi ete soki tojongi awa mbwango emonana kobima wana nayebisi yo dans les disparitions nyonso ndenge ekendaki kosala ndenge wana mwana oyo nde ayambaki na telefone oyo. Bana nde victime, bana nde mutu batombe victime ya liwa oyo. Mama nani na, soki yo oza ndeko ya mwasi ngai mpe naza ndeko ya mobali, nazoloba likambo oyo ndenge nazorela question ndenge makambo esalemaki. Kobima na bango elekaki mwa minite te, eye kosala te ngai bonkomo ngai moko bonkomo ifa ntila ngai na ntina na bobe navandi wana oyo ayambi telefoni na konganga wana ya kobaluka baluka nini nayoka azoyebisa ngai yo papa na mama basali askida nazala na esika ya kotia bana oyo te. Yango wana lopango oyo mpe ndenge ezali awa, bato ya kompani na bango balobi te bakoya kosenga mbongo na bango, nani akozongisela bango? Bazoteka lopango, ngai mpe naza na esika ya ngai ya kotia bango te, po moto akotikala awa na Kisasa aza te. Nayebi te soki bino bozala na idee, bopesa mpe kide. Papa, nga na mweni idee nakoki kopesa mwa moke. Ah, bana baya semence ya liwa ya papa na bango, donc bandimi bateka village, bango nde bakotelenga. Na mweni idee nga nakoki kobakisa likolo na yango wana eza sude. Sikoyo tokosala ndenge nini na kati ya likambo oyo? Po mbongo nde ebungi ezosala likambo te, lopango etekama mpo papa na bango afuta niongo wana. Yango wana papa, bongo sikoyo awa nani akotia liloba? Wana eza kokima responsabilité. Ya nini yango? Yango ko mpo nyonso bozoloba ezolakisa ke bozondima na bino makambo yango te. Ngai nalingi ava nalongwa awa fo nayoka conclusion ya bien. Bana oyo bakokende wapi? Seke bo avide azwa bana. Nakomema bana kotia bango wapi? Ngai na esika bana ya miyibi oyo ngai namema bango baluka bisika na bango bakende kovanda. Ya zwa motema mawa, baza bana na bango te, baza ba miyibi. Ngai na esika na kotia bango te, natia bango wapi? Ça va, problème eza te. Nzoko mpe alembaka minu na ye te. Ngai nakokende na bango papa, problème eza te. Namoni mpenza ke boyaki kovanda na ndako mpo na intérêt. Ngai nandimi responsabilité na kozwa bano na kokende na bango, nakolemba bango te. Yo okende na bango na nini? Ngai nayebi te. Bonkomoki motema mabe no emonani mpenza na miso. Yaya kolela te, pangusama ya miso, tokokende ata ne toko tokolala ata bikedi na kotuta bokomina. Oyoki? Bapesa bino mwa ya kolia soki ya komela ezali awa. Awa likambo ya koloba ezali lisusu. Makambo ya kolia kolela. Yo okoka charge ya bana te mpo mobange afutelaka te, okotia bango wapi? Nakotia bango wapi? Mobange nde afutelaka te, ngai nde nandimi kozwa bango en charge, seke ngai naza jeune fille. Eh papa, boni maloba mabe boye na makambo ya famille. Ewuti wapi maloba wana? Atika nani kosala boye? Papa, malembe. Ndenge nini ya koloba maloba mabe? Yalingi natika bana oyo batelengana bakoma bafazere awa na mboka oyo. Eh? Mpona nini maloba malamu boye, maloba malamu te boye? Papa bakomi ngai mino na mokili nakei, bongo bino suki ya mokili bokosuka ndenge nini? Oh, yo oza ndoki, yo yo oza mfungisi. Likambo ya kosala wana eza te. Likambo ya kosala wana eza te. Noko oyo aza mama na biso te. Bolingo. Noko oyo bakomana te. Aime. Bobokilo boboti. Botolia bien te po ani ntango bato bazolela mpe biso ozotravaille te ya. Omoni mwa situation ndenge ezali lelo oyo, alors ngai namoni situation ndenge ezali, namonaki yango nabengisaki yo ndenge okendaki balufu omemaka ye mwa fond moko nayaki nango napesi ye, olakisa ye banzela, olakisa ye bandenge ezalaka po aza courageuse. Esika ofuka afungola ye. Noko banda ti ozalaki na mbongo ebele ebele wana, bazali koloba bapisone bapisone, yo ozoboya mwasi na nga koteka te, nga moko nazali nga mondo. Oyebi mwa zuwa mpe ezalaka te. Akende koteka bongo na motu moko aleki mpo na kosomba nde derange nga biloko nakoka yango te oyo basalelaka mpo na nga. Bon sikoyo lelo okoki ndenge nini? Non, pasi pasi ye na bana na mboka ndenge ekomi. Tala bana nga bayeba, omoni bango te? Namoni bango, natie bango libanda. Bon, bana baye, nateli bana, tala oyo wana liboso nani? Marius. Marius akoli. Oh, mosusu moto to fort atikalaka zemi, ali na zemi, tala ye. Ye oyo namoni. Alors olakisa ye eleko wana bokendeke lufu, mais yeba malamu oyebi nga na bombelo te, nga na zuwa soki nayoki kaka o motu moko apeko mbote wana toyokana te. Na makambo ya Non, faut se ngai na supporter otekinga pardon. Te, nabombi te, ngai naka na zuwa. Yo nakola komona. Ozonga nsima te ndenge ozokende kaka liboso. Tina kimobange bozwi. Comment? Bongo mobange aza motu te. Yoka no takinga yoka. Le problème c'est quoi? Omoni commerce ebongaka mpo omoni mwasi fo azala mpe mwa na bakei moko boye bagentil moko boye po ekeye liboso. Omoni bokilo emeti oyo kaka ndenge aza naza mama na biso. Nandimi te ke bokilo eme akoki kosala mabe. Tala na temps wana yo ozwaki bokilo eme azalaki to na age ya moke. Lelo boboti bana bokilo eme akomi boye. Mpo nini na ntango wana asalelaki yango te lelo kutu noko mbongo ya est-ce que beauté esili? Kasi noko ya valeur na yo. Dossier wana tala dossier wana nga napesi ye. Akosala eloko te. Bokende na lufu bozongaka likambo na biso nga mpe bomakambo wana nazala tosala boye mageto mikolo omoni kaka omonelaki bambongo na ye te problème eza te mais tosala na botoke liboso voyage ya vinduki. Vinduki yango nde nini? Vinduki yango ezali pays voisin na Angola. Ndenge nini bato ya Congo bazalaka na ya eza bongo kuna omoni barido bambetu bakiti banini donc biloko eza ebele so tosombi yango toye obandaki koteka ndambo awa nsima yango nde tokei lufu nakolakisa yo kaka ndenge nini omoni okoki koyeba ke tosombi na montant oyo nakoteka na montant oyo capital na ngai eza combien bénéfice na ngai eza combien alors ke nakosenga mingi omoni mpo fo ozala neti kaka ndenge noko alobi koza très courageuse alors que courage courage mosusu ezalaka ndenge oza na ndako ozosukola basani nzunzunzu mais na commerce tazotala mosu omoni sunga noko mpo biso awa mpenza soki mwasi ozodebrouille te seke naza kocomprendre mpo eza vi moko na koloba bomesana nango te bino bowuti na ville minda pele boza ndenge bana ya ville bazalaka mais susi na ngai ezali ete no uh, nasala nini okota na attitude ya mboka olandi posa na ngai ezali bomesana na mboka mpo bokofanda nde na biso awa bomesana na mboka ntango ndeko na bino ya mwasi aza kokende na mai boza kolanda nayebi eza mpasi mingi landi biso bato ya mboka soki toye na ville tosepelaka mpo na minda pelempele me bino bato ya ville awa ezalaka mpasi mpo bomesana soki likambo ezali boloba na ngai meme bosepeli na eloko moko te boloba na ngai landi eh? Tala mboka mobimba nakomi vantard tala telefone bozobenga tiombo eh? oyo tiombo eh? mpesi nga ti, eh, telefone ekomi vantard na mboka mobimba donc bozala kimia mingi soki likambo ezali olandi tata tala oyo tosepeli nango te tala oyo tosepeli nango te ngai ataki mokolo nayebi ndenge nini nakobongisa tata moko azali na nsima awa azalaka vantard mingi eh? Nga na ke zamba na mwa. Eh, bokeye eh? Mm. Eh, ushari chombe. Uya na chombe eh? Nakulia chombe. Lelo kolia kaka chombe. Eh, nakwanga kaka yango nakulia. Eh. Elieli na yo mystique eh? Naza kosalela tai, naza kosalela tai. Ya problème eza te Benja. Bino botikali na papa. Te bango batikala kuna na se bakita nanu te. Bango bamesa. Mais Benja, oyebi ti. Obosana nde tokitaka. Obosa nzela te eh? Ya, merci. Ya, toke yaya. Na biso ti. Yo nde. Deja akor ayebi nzela. Ere moko boya na mai bosokola mbala moko. Oyoki? Yo nde obimaka boyi donc tukula ata bizi ya pambo kopesa nga te. Bana bakoli, bana bakoli. Tika eloko ozalaka na kopesa nga te. Alungwa, lungwa, lungwa, lungwa. Nana yo rendez-vous na kati libanda te. Ah, aleki koloba mingi pa. Okendaka. Mwasi na nga noke nga alingako. Ata na oboti te nga alingako kaka makasi. Ba preuve na peso ekoki te. Na otuna o répondre nga chérie. Zongisa loboko moi bobwani. Te, papa ndeka obondela. Te natuni kaka ba epreuve oyo nga apesa oyo bolingo ekoka te. Yoka esi mpo nga aza ere na yo foka mwana azala nanu. Mais Nzambe moto apesaka nga apesi te. Osilama te pourquoi? Hein? Nga aza mutu na kolemba. Nga olemba osi nalemba yo deja. Si nalembi yo. Ah, chérie. Fanda, fanda, fanda. Fanda. Chérie. Nalingaki ata so Nzambe alingaki obota te. Donc continue. So nayebi te osi tourmenté pourquoi okosenga pa Nzambe bien sûr mais jamais okokoma ti na niveau wana. Nga namona wana ete ofundanga pa Nzambe ke nga aza motu nakolemba. Oh. Oui, namoni yango bongo mpo na nga namoni wana ete ofundanga pa Nzambe. Obenga aza motu nakolemba tout ça tout ça. Si nalemba o chérie. Oh, walikala. Bisengeli no nakokokisa te naotuna nakotuna wana okala te place nayaki oyebi te place nakuteli. Non. Limbisanga parce que. Te yana mabwa eza. Elele mame ndinga, elele mame, elele mame kutusukuru mama, elele mame wayende tangu matuka, mama kimbele bazula sukuru mama, joko diafuila muteke mama, elele mpakenda kadina kwandi matu. Oh, Benja. Papa. Oh. Nina. Benja, boni. Bien. Na te pine. Eh, non na banga nazokoka. Na kwesi nde pine. Eh? Mm. Ba mama babimaki. Eh, mama bazali. Benja. Papa. Yaka na. Deja. Eh. Eh, papa. Eh, te papa te. Oh. Eh, eh, te papa. Kobuka manioko ewumelaka bakuwumela. Te papa pardon. Bakendaki kobuka Eh, papa. Papa. Eh, papa. Bakendaki kobuka manioko. Kobuka manioko ewumelaka. Beja. Beja. Nalobi eh. Bakendaki kobuka manioko ewumela. Beja. Tala nga tata no nazobima boye na yaka naza na poche. Ozokima nini? Tala. Beja. Nalobi eh, yoka. Na mwana, na mwana papa. Nalobi eh, eza likambo ya kobeta. Tala. Nalobi eh, tala. Yoka. Ozobanga nini? Naza papa to naza papa? Yango nazoloba na yo Beja, nazo ti sikoyo attitude na yo nazokoka koyeba yango te. Donc ba conseil nyonso naza kopesa yo mesana na mboka kaka kokanisa vile awa eza presse ya kofanda te. Ngai naza tata te. Azokanisa nini? Nazo comprendre te Bella vraiment. Donc ngai eh, naza mobali na yo naza tata kulutu na ye te. Eh, Benja. Lila nazolela-lela kaka yaya likambo nini yango ezanga suka hmm? Tika kolela mesana na biso oyo aza papa na yo nga mpe mabela naza mama na yo nandimi kowuta na yo mosika na ye na yo mpenza wana mboka yaya tondimi tosala lisusu eloko ezokamwisa ngai naza tata oyo nyonso ngai nakoloba na beja na ndako oyo esengeli asala yango en plus engali ent ntango balinga ezomema mikumba na ngai nyonso bongo te voilà te solola bosolo esili bosolola zala kimia yaya oza mwana na ngai ndenge nandima koya na yo awa ata yo moko kasi nazo explike nazo explike trésor biloko yango ameka kodimine ata prix hein? Bon ko diminuer prix problème eza te Tresor aza na likambo te Tresor awuta alandaka mingi ba ba ordre ezo wuta epa na ngai. Kasi yango gérant ye moko ayebisi nga bon problème eza ke bino boyebi bien ke Moyindo aza cliente na bino abanda kala ndeko na ngai sikoyo na minute oyo Moyindo aa mosika mbongo apesaki nga na maboko mpo nayaka yango wana oyo naolinga napesa Tresor. Azolinga te sikoyo ata mosusu biloko mosusu etikala. Ok, tosala boye. Problème eza te. Na biloko ya ba bakiti ya plastique, na biloko oyo nyonso, eloko nakosala effort na diminuer yo moke, nakolongola yo ne fut-ce que 1000 kwanza 1000 kwanza mpo nasunga yo. Yeah. Nakolongola yo 1000 kwanza 1000 kwanza nyonso. Yeah. Donc faut nalongola yo 1000 kwanza 1000 kwanza parce que so nasali bongo te ezoboma mpe mosala. Parce que omoni nga na na kaka simple gérant. Malgré tout ngai mutu nazo kamba, ngai mutu nazo konza, mais naza gérant. Omoni te nani Mohamed Sona Ngola aza te, ye aza boss ya agence. Bato bamonaka kaka ke agence ndenge eza boye LKM LKM bayebaka mokolo na yango te. Mokolo na yango ezali Mohamed Sona Ngola. Nga naza kaka simple gérant. Siko so nasali mosala malamu te. Akoyoka yo ndenge nini soki ngai gere. Sikoyo nalobi boye mama. Po ndenge osoloka mama akoki kokenuka nalobi boye na naye natuna na mwa moke nazomona yo ye ozopesa biloko nayebi ke elongi eza moto ya sika na kati ya agence yango te. Nayebi ke ntango ozotanga bamoyindo, bamoyindo baza bata kala awa bango nyonso tututu. Kasi moyindo moto aye na nga awa, ye aza ndeko na nga. Ya problème eza te, bango nyonso na ba Gabriel ne. Ba Gabriel ah, oyo apembe. Oyo apembe ya mwa nzoto Eh, abetaka tatouage. Bango namoneli bango kaka awa. Omoni bango kaka awa? Eh, nayoyeba na bango kaka nde nazoyaka na Miraesa. Eza kaka nde voyage na mosusu tokenda bis tovandaka eh. Nde tosala connaissance na ye. Mais moto aya na nga kuma awa. Ba nani moyindo. Ok maman limbisa nga soki o permettre nga te nayeba ata kombo na yo kombo ya pamba. Kombo na Aime. Aime, Aime avandi wapi? Oh. Opa mama Aime yebisa nga nayeba te sikoyo ovandi eza mabe te. Wana eza important tomonaka dejà anayaka na agence. Mais connaissance omba yango oyo famille omba yango. Yo osala na agence. Biso oza ba client agence. Tomonanela awa eza important te. Napesa adresse na nga. Parce que nakozwa ata numéro na téléphone te mama. Na ndenge mabe te. Ezalaka bien heure mosusu yoka nanu. Nakovanda mpe boye ta mosusu nazomona mama Aime azo voyager te azwa na biloko te nabenga ne fils ata mama Aime allo mama Aime. Tala mbote. Naye na téléphone te. Soki olingi obenga nga, obengi kaka na numero ya moyindo, okozwa ngai. Donc soki oleki no nga na canal ya moyindo okomona ngai, problème ya. Ok, mais oza pe na telephone te, soki nasali ata cadeau ya telephone, problème eza te. Nasali na ngai yo cadeau ya telephone, nasombeli yo telephone, nasombeli yo chip. Gérard. Hein? S'il te plaît, merci, mais na na besoin nango te. Hein? Mama Aimee. Papa. Problème nini ko? Nalobi boye merci mpo olingi offrir nga telefone mais naa na besoin telefone te naa nanga te na telefone te adresse na nga eza agence awa ah, so yo olukanga awa omoni nga makasi papa pardon hein na mamobela osala leta na kofuta babanda konte biloko bakotisa motuka Merci hein. Nga na kosa effort na diminuer sur ba prix. Na moni nde ozo comprendre makambo na oloba te hein. Ou bien nga nde na comprendre te. Siko pona ko comprendre makanisi no esika ezo kende. Bosana. Sikoyo nazoyeba te naloba na mongongo nini to na monoko nini mpo yoyoka malamu. Ngai nazali maître ya ndako oyo, c'est moi le maître de ton maison. Likolo na ngai na ndako oyo moto akoloba likambo aza te, meme mwasi na ngai Bella ko na miso na ngai aza na likambo akoloba te. Olandi, ngai nde mokonzi ya ndako oyo. Soki ngai nalobi bokota, bokoti, nalobi bobima, bobimi. Sikoyo ngai mokonzi ya ndako nalobi na yo ke eh, eh, kaka eza likambo ya mokolo moko esili na yango nde kosala nini aluki nalobi boye eza likambo ya kokanisa mingi te. Lobi na ntango ngai nakokende zamba te. Mama na bino ntango akobima tosali yango esili ofandi. Papa ngai nakosala yango te papa, oza papa na ngai. Naza papa na yo, tobota yo na nani? Eh, ngai naza papa na yo. Nakosala yango te papa, pardon. Oluka otya nga wapi? Ta nalobi nalobi yoka nani, nazoganga te, eh, nazoganga te, nalobi botala. Omoni tala, ozosala boye mpo na nini? Eh? Nga, nga naza musicien awa nakobwaka omeme na nzembo. Makulutu etambi te papa. Bon, shava lokoli kosala bien te, nayebisi yo lelo ezali avertissement ya suka nasali yo. Soki osali yango te, yeba ke mikolo na yo ekomi ya kotanga. Nakobenga na yo awa na ndeko na yo, moto akoloba likambo aza te. Nayebisi yo bongo, kanisa malamu butu ya lelo na ntongo, soki oboyi, mikolo eza ya kotanga. Bengana te papa. Olandi? Te papa, likambo obengana te, ezobengana te, Tosala yango, papa. tosala yango. Nakosala yango te papa. Bon, nga lokola yo okokosala yango te, nga kobengana yo, nakokoka na ngai, nakobengana yo. Nakobengana yo, nakobengana yo. Eza likambo ya mokie, nakobengana yo. Nakobengana yo. Deja mpona ebeka so na ye nazwi bino mama tokei. Mama. Zeyaka tolia tozokende toyebi ke tovoyage lelo. Obi eme. Eme to basala basantu. Mpona kela no maneno te oyaya. Ah oui. Entra. Entra. Princesa. Entra. Entra. Boa tarde, boa tarde. Boa tarde. Grand Gérard. Ndeni. Oza bien, santé bien. Ah, bino awa ndeni. Mama Gabila. Oh, boni. Babi likolo biloko ezali ya me biloko ezali. Mama Gabriela sexy. Mireille, yasala na chance te. Eh, nayebi. Ira Chomba. Nyonso omona ye. Oh, boni buzoba bo totiaka biloko wana na change ya biso mbongo. Oh. Princesse, mama. Melissa, Melissa. Chaque jour, Melissa. Oyebi ngai na monela mwana oyo. Nasepela nde mpo ani namona akenda lokola nani? Nani? Oyebi Joël Rosozaïs? Eh. Oyo azala kobeta na Vita. Abeta na Lubangu. Soza abengeya. Baza ba trait. Bana ba trait makasi. Na ba locks na bango. Na nde ye mpe koloa. Ide bapesi mpe bana kotambolaka na ballon. Ye koluka Sozaïs bokochaka papa na Ritz. Oza na aspect ya ba joueur. Okoma ye te. Joueur égale l'argent. Nani? Joueur égale l'argent. Oh, ndenge na soka bose mpenza bien, bose mpenza bien. Soka bose mpenza bien. Trésor Putu, tour ya Gaga. Na ye soki omoni makambo na kolanda bandako na kolanda bandako te, bolimbisa ngai, nayebisa ko maintes fois ngai wana ezalaka chance na ngai te, ngai nayaka simple gérant malgré tout ngai mo nakotyaka agence wana Mwa mosala. Mais toyeba makambo mosusu, botiki biloko na agence, boyebaka ndenge boya bafuta mbongo. Omoi biloko mosusu oyo nakuvraka bino eza mpo boya bato na ngai, ngai mpe bakontrolanga ntango bazotuna nga biloko bakoli oyo ya nani te, bakolo nango si bafutaki. Siko ntango tosalaka konti na liste, omoni bato oyo nyonso, bato oyo nyonso na ye yango bakoli nyonso ezali wana. Siko nde nasalaka boye, ngai fo nakuvaka nafuta mbongo, bakata nga salaire. Siko yo lokola oza motu na ngai, yango omoni na ye na koexplike olobi sala effort ya korécupere bakoli wana mpo esalanga bien, nabatela mpe mosala ya mama. Hein? Nayebi te solo mabe. Toyambi yo, eh. Ok. Yango mpenza nayelaki awa. Ngai deja naobwaka na ngai donc batemps opesanga mwa mystique. Ya motu na ngai atobeta ya. Yo. Ya motu na ngai. Bamolukelaka ngai. Tobeta kati. Leki na nzelanga pardon. Nzelanga. Ya pardon mpenza. Yeah. Nabengi yo libanda. Nani wana? Moto vandi wana soki nani kombo nini ekilo eme soki eme wana nalela ye fort. Mona ye surtout ndenge okuta ye awa. Yo siki ozanga nazanga pecho esimba te. Soki olingi moto okoloba kotisala koka ba commission. Nasololaki na ye mokolo wana tokutani na parking wana bipale ebele. Otisaki kolingi. Eh, nabeti na ye sikoyo yango mwa bipale ebele kaka kijo te, nabwakisi ye nanu me nayebaki kaka na ozeli Nzambe mpe kaka aza Nzambe ya mawa naye okuta na nakosa na ye. Zala lokali. Melakela ma pio. Juste petit yango avant na wana. Nani ye eme? Na, nani ah, nani te neti na akoma pa nongo na bango nzela. Ah, eh, aza pa noko. Aza pa nongo na bango. Mpo kala aza kofanda pa mama ya bango. Akoma pa noko na bango. Ya do yo salelanga masolo na pene na posa pe chango makasi. Na bino melama ya pio. Epa na wana confiance na ngai. Bandeko wana eza komaka fort. Nabenga pecho nga nazonga su te. Moso nazongi esa mwa reves nde totobeta kati moko boye. Benga Nga soki olobi na ngai ozwi oloba na ngai okopesa ngai kanda olandi mpo nga teti na nga teti na ngai eza kofonctionne oyoki teti na ngai eza kofonctionne Oh, tala ngai nafandi na mwana na ngai ya mwasi awa babuzoba oyo nazomona oyo nazoyoka na mboka oyo ngai nayoka yango te. Sikoyo nani asali buzoba? Nalobi na yo beda kosakana na ngai te mpo ngai nandimaki bana oyo ya ndeko na yo oya na bango epai na ngai. Sikoyo eza etumbu. Yoki, yoka ngai naloba, yoka ngai naloba, yoki landi mwana ngai naboti Jenny, toboti mwana oyo akoli na yango bana ya mboka, bana ya mboka, félicitation hein. Jenny aza makila na nga. Ozomona te na tai na nga nyonso ezokekende pa, pa Jenny. Réputation ya mwana oyo Jenny na mboka eza na kimia. Me oyo bana yo wuti na bango soki ya ndeko na yo wuti na bango na vero ye na bango awa. Tala mwana oyo Beja. Aza na ilateli moko ya mabi. Tika nga naloba, tika nga naloba. Oza komona yango. Olandi? Nazozela yo liboso oloba te. Aza na ilati ya mabe kolataka biloko ya mikuse, kotika tika nga naloba. Kotika banzoto libanda. Batata nyonso oyo baza penepene na ngai awa. Basi na bango baza koreklame mpa na ngai. Elateli ya be, ya, ya, ya Benja wana awuti nango na ville. Kuna balataka batuna bebi eza normal. Tala mwasi oyo makambo na Elateli ya ville nyonso kokanisa yango ndenge biso boye vraiment na bwala. Awa ezali ville te. Nalobi na yo Oh, ou bien papa, soki osolo. mpo na bongo tika bana yaya. Nalobi eh. Luka likambo mosusu. Soki osololi na bango te na yo nakotia yo libanda ya ndako oyo. Nga chef ya maison. C'est moi le chef de ton maison. Nga libanda. Na yo na bango libanda. Ekipaka nango te. Eza yango makambo. Mireille. Oyoka makambo Gabriel aoloba. Mireille akosala nini? Mireille nde basala ye kopa libala ya bolingo te. Mais nga na marie te mama. Eza ya problème te tata wana. Fatigue wana mama. Eh, mobali na nga auti na nga na Congo aye na nga ti na Angola. Sikoyo esala nini? Ekosala nini? Sikoyo kasi ndenge nga azalaka kaka mwasi moko kaka yo. Eh, eh, yo mpenza ya Gabriel. Conseil nini ozopesa moninga wana Gabriel? Batata mikolo oyo bakoma ntango omona suka ya pembe, atoma otya suka pembe wana, asombi nanu yombo, atie, et puis akomi sikoyo kosomba ba kifalo, kifaru, soki kifaru, soki kifaru moko baotekela ba pharmacie awa. Azo force, azo force, azo force nzoto, akokufela yo na likolo te. Akokufela yo likolo te. Nazoyebi biso verité, ka ndenge ovoyageaka, ndenge okenda soka ba okenda nde tokendakendaka wana, yo asala timataki ngai nasaka eloko te. Papa kifaru wa mama kifaru wana ba ezo ezo régner. Ezokende mpe sosali osakani te, moto atie likolo na wapi batio na journal. Nanga komi koso te, batata batomboki. Mais Gabriel nga alinga mobali na nga nakosa biloko oloba na te. Nzala nzala nde namonela ye nakokoka te. Nga kuna naza oyo nga mpe basalelanga mpe commission. Kapolongo Zaole de Souza. Abengaka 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 moto abina na nini naza boye nalingaka Gabriel. Baye basali nga mpe commission. Lelo aza aza grand aza grand job aza grand joueur aobeta na République tchèque. Ozalaki na ndako ya libala te. Mais eza kaka ba coopération okoza moi tata nazo kufa na ye okoza kufa na ye kala te Mireille. Aza kufa na ye kala te okoka luka na moto na moko azoto makasi bozo vivre na bino mama. Nani yango andimaki ke yo ko moto akunda makasi atikali moto ya mokolo Oyo moto ya mokolo asi atikali. ye nzala nzala wana soki ayebi ki nga mwana na mwasi ya libala to bando mpe nene ya kimakangu. Sikoyo ntango ayebisaki yo mwasi ya libala. Nga sima baki nga bayina noko. Nga nayebisi yo ofanda pa ndongo na bino. Ah Gabriel. Nga nayebisi etikala pe ka bongo ofanda pa ndongo. Oyo kwese ba oyo bon tati nga za noko na nga. Te wana za ngako balika basoni bongo te ene. Bako balika mobali ya fatigue bongo te. Mobali bien te bongo te bato mobali aime mama na nga. Yo eza normal te yango mona mokili soko boti luka change mobali. Soko change mobali to ozaka kiboba. Oh. Makambo nini oloba? Bokolingana, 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 bokolingana. Ngai naza nayebi ke ma souffre biloko biso tozwaka ya bien wana oyo kende ezwi ozongi mpe ozongi mpe na nzoto orajeuni ema azwaka yango te. Tani ozokoma lokola koko, ozokoma lokola lokola mokolo na biso. Po eza kwa nini? Banini ya mikolo ti. Mama eh. Mama eh. Manzola na mendonge bandeko yokelaka makambo oyo oyoka pa Gabriel mama. Eh, ata ata Clara, ata Clara mama na Clardi na menonge. So makambo. makambo oyo osepela no te. Na ndenge? Eh, makambo nde conseil nini ozopesa? Conseil nini? Ah, conseil nini mabe oyo ngai nazoloba awa? Eloko nini mabe oyo ngai nazoloba ke moninga aluka nini ya bana mike ya ba jeune garçon bato ya niveau na ye mpo a se rajeunir. Boni. Eh. Nani atindi mama? Mama atindi nazwa manioko na pondu. Eh. Eh. Oza nani? Eh, nazwi ko nini? Kolongola ba charité eza ko tika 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 tika. Eza kokangaka biloko oyo yaka yaka kozwa manini. Elanga ngo monene. Keba keba banini ba biloko ekobebisa makolo eh. Yaka yaka yaka. Eh, Deja. Sikoyo. Eh, mpo nakita na pusa nakoma Teke pondu mama mabina kena. Yango nazwi loba nde sikoyo fo nakita na se il faut nakita kuna na se na ikala ya se nakende kobukela pondu wana kozioto nango Ah, pondu eza te. Awa pondu eza te. Eh. Kabuka na kenda mama fo na tuta ngo susu. Yango nazwi loba fane nabuka beja sikoyo alobi eh, beja yo na ndako kuna osalaka bafiere mpo na nini eh? Ah. Zela nanu papa azoloba ngai nazali papa na yo eh, beja nini kosala bizeti mpo na nini eh? Mama tindi nga mbangu. Nayebi naza kopesa yo biloko nga tata moto na kolia yoka naloba eh? Ngai soki naza kobengo na ndako osalaka babizeti mingi nalobi eh? Ngai nazalaka na posa na yo oyoki mpo mama na yo bela koma faible ozolanda koma yoka na kobanga te. Eh, papa. Nakopesa yo ekala moko ya masango eh? Eh, te papa. Eh, Mama tindi nga mbangu papa. Zira Oh. tala nalobi zira na Te papa. Eh, Papa, nga mama tinga na zwaka pondo. Papa kosala boye te papa. Komba. Likambo nyonso ezwaka solution, ezala te lokola te okokanisa moto likambo ya motema na mabe. Bato na lopango bafuti mbongo, ngai na ngoli yango. Moto okokanisa likambo moyibi motema na moto lomboto motema mabe oyo ozalaka yango ngai azalaka yango mpana te. Yele joka eh. Nayebi so po mpe mobali mosusu okosala makambo mosusu boye ekomonana na miso ngai nakanisi yo mabe yokanisi makambo okosala wana nakoyoka ekokutela ngai na matoi te tika bojo bokoli salela asi mpo okokolaka suki ntango nyonso mbwa ekobima suki ya pembe ekobima te moye bayeba asi no eyali te tika totala te tika totala. Lomboto. Ali moto ya bojoba. Tozala bato. Kozwa moto na likati na mabe te te moto. Tuna mama mafuteli na yo te soki ape na mbongo na na dio yango. Ayebisaki ngai nini? Abi te. Makambo ayebisi ngai. Abi te na dui. Alobi okendeki olobi pesa ngai avance. Eh? Yo kanisa kobombela nga? Eh. Abi mayele mboto boko yoka ngai. Siko na molangi na masanga na mela. Na na mbongo te apesi eloko te na komona Nzambe. Siko Angola yango nga natunaka oyaka mpo na komelaka mpo na kolia mpo na susi ya libota. Yo mokolo nini bandeko ya yo otika kuna na mbandaka na Equateur bakosouffrir. Ata otindelaka bango ata mpato tata koli mokolo mosusu bamona te oyo apaleki ejoka to ya tata kulutu obosana bana ndeko na yo. Soki ngai te nala makanisa mabe mpe nabengi na Angola te. Fo motema na ye ezongaka nsima edusolaka te na makanisi na moto mosusu. Limbisa ngai eh. Lelo eza mokolo ya, ya tubela nakoki kotubela epai ya Nzambe mokristo ya ye yoka ngai naboka mwambi te eh, motema ngai eza mopio nana mwamba mokili te eh, mokili omoni e saint esprit ekokana na solo ya likolo te okomela okosimba sapela mama alia Nzambe alingaka boye te. Tika, Nzambe alingaka makambo ya boye te. Hein? Likambo ya. Toza na facilité kokita na coin kaka awa. Oti boye. Ok, eza na facilité déjà. Ya bato mokili ya Nzambe, totama na botosi Nzambe. Botale, botale. Botale, botale. Excuse papa. Oyo eh, ba parents na ngai. Papa wa aboti nga mpenza na mama aboti nga. Papa na ngai Dzoka. Mama na nga Lomboto. Oh, noko na yo Nzoka, eh. Noko na ngai Lonzoka. Eh, leki ya leki ya mama. Bongo ye nani? Oyo okoki kokotisa bainfiltre kaka na elombe kaka bongo mama biso bamama oyo toboti ngai na tata oyo tata ngai ma mare toboti ye foi na mocopo ya biso soki ayali boye mpo na biso oyo mpe noko na ye otimbandaka bongo obosani dj dj ata moko ya kiboko nde nakorata papa Papa, papa akuli yeyo abukalaka te papa papa tala Soki na- ndakopota mobali no wana avandaka na présente yo te ndeni oyebi ke omwasi na nga nakoma atandesi Mwana lelo osandola ye ndenge wana. mbomwa bayanka bakotala kisasa na yangola eyaka boye te engenebe kisasa na angola boye te noko yo nde moto ozalaka moto ya matata tala bokilo na yo mwasa manefu oklelo nzoka oklelo nzoka titera kunalongola unde kulata oklelo nzoka pete oyo mate nalingi kimia ekota papa azalaka moko me alingi kimia ekota bino bokoganga pamba mpo komona moto koganga ai nani apresente bino mwasi na ngai Oyo ya boso natali yo nandima te yo mama Gaëtan. Eh mama, mama Gaëtan na Hervé. Nandima bana na ngai. Nalova bango nalela bango. Na kraka bango. Na kraka bango lokola nakufa. To tovandi na bango awa ondima te bana na ngai. Mais maman mama moto akomeka na yo. Po ntango baninga bazolongola bazemi. Bazolongola bazemi na bazolongola bana bango bazemi. Nga lokola na famille chrétienne. Moya moto alongola nga zemi. Eza te. Nabimisi bana nga mibimba ndenge wana. Wana bana na ngai. Naboyi te mama. Naboyi te. Tunanga nini Gabriel? Ne. Fero Makelele, mobali ya Mireille Kutina na Allemagne. Yaya, mikolo Nzambe roulage. Abala biso. Abala biso mama na mbongo apesa mbongo na ye. Nzambe roulage. Abaloli sikoyo na kote na biso. Azongi. Atelemisi mituka. Azongi. Telema na kote ekomi ntango na biso. Azongi na place. Mobimba ko. Abala yo Mireille. Abala ka na mbongo ata kutu mibali bazala baoka ndenge wana akokokenda ye me azongi. Kaka azongi tosali nini? Toyambi ye. Apesa biso mbongo. Kaka nde baloba biso biso bandumba. Baloba biso tozo bandumba mibali oyo baosaka kobala biso neti badomaze babala. Basonia babala. Bafatu miracle babala. Mibali oyo baozaka. Bango wana nde to- Bango wana nde tomonaka ba mibali ya solo. Mibali na biso. De Londres. Ntango de Londres pa bala. Donc dernière fois na libala na ye. Asuzo. Eh asuzo na bali te. Asuzo na bali. Eh, mama. Ezalaka. ndenge nga mpe na bala ye bango baza batesi Makofi. bazwi batesi Eh, totebi toyoka bino bato bobande makambo bato babala. Kingani abala. Eh! yango nga mpe na nde bango lipasi nga mpe na eme na ngai Meresa, meresa. Boa bien. Saka bajiona nayo. Ah, mais banda. Wana tosala bajiona nayo. Pourquoi olingi nini? Ozwa nga. Mais ya papi Kaziza oluka yo. Eh, yo sikoyo olingi ozwa ngai. Lokola moninga nazwi aime, yo zwa ngai. Mais mais kotika na otu. Eh, olingi nini sikoyo ndenge oye bongo aye nayamba yo na adore yo nasanjola yo nasala oyo nyonso to basalaka bapaster na église. olongwa kuna okomi susu awa obandaki na ye Eh, Lelo oyo olongwa mpe nga mandetu. na- natuni yo. Eh, ya munde ba local na bira eza te. Eh, aime. Nalobi mabe te parce que namonaki abandi kote oyo ayebi su. Yo mpe fo ozala mopaya, oyelandaka bato mba moko okomi okomi kaka lokola ndako na yo. Mpo eza ndako na yo te, ndako na yo, ndako na yo na ndenge nini ndako na yo? Oyesa mobali ozala na manière ko aye na ndako ya bato ozala na manière te. Mireille. Mare na bandi na Congo ozalaki mbila. Ya toswana kasi yo lokola olobela mwana lokola toye kokanga biso kanti nde ozali bapeti na yo. Sadai. Nakuyalambeli nini? Eme yo kotumbola nga te mpo na yo obimisa identité na Yaka te Mireille. Eh, tika pe yo vana kimia. Na comprendre que alali mabe lelo. Mère, mais ça, mais. Fais attention. Esika boye soko omonike mutu esprit eza malamu te tika yaya sasera biso aza alingi na ye totiki te mona ngo respecte nga lelo arespecte nga te. Ameli mingi nauti oseka kaka na ameli trop. Ameli trop. Makasi. Mais faut pekisaka ye po kelingaka ye te songo ye moyen takitana nde na bagazoza eza nango mpe lisumu. Batika ko yaya. Oh. Bayoka obima te. Te il faut kozala na manière faut yeba papa toso basi makambo so okondeko nanga mobali. Bana bien kuna. Bolinga ndenge kopimisa bino eh. Fala towa. Biso tobeta masolo ya Gabu na Pedro ye kutu si tobosanaki yo. Sadai. Akota kuka portugais. Yo poko tike te so babitika na. Ah bana bana na sada yo wana bakisa mosusu totala. Sada ye sada akenda mosusu. Ozanga tokobeta masolo mosusu te. Abebisi moral na ngai. Ne esengo nyonso nayaki nango. Oyebi nde olati boye na okanisaka mokolo ya nini ya nini civil na bino. Nabaka mariage civil. Ngai nasepelaki te ntango ozoloba makambo ya civil nazo raisonne mokolo bakunda manager. Makasi nani nani président Saisai asomeka bilambo ti. Bozala mwa prudent nde bosombasomba marchandise likolo dollar elingo mpo ya lisusu. Elingi ekoya nene. Nasepeli nalongola. Elingi ekoya nene. Tianga mbamba yo lisusu mwasi. Nalobi ndete tozala ndako ya bato. Omoni biso na agence tozwaka déjà ba évolution avant. Dollar ntango emataki nayebisaki bino te, nayebisaki bino ke dollar ekomata likolo, dollar elingi kokweya. Donc bozala prudent nde bobanda kosomba ba marchandise oyo nayebisaki bino to nalobaki te. Kobosana te oyebisa mpe moto ya liboma wana peut-être omona. Aime nasepeli na biema na yo tokozaka no jeune fille. Mobali na moto na noko takinga alingaka nunisa yo na mandefu ekoma ye makasi, mandefu ekomi petepete anzanzala umela. Ozala na mobali, ozala na noko, eza différent. Bon, eza mpena différent. Noko akomemonaki bompaka. Papa, eza différent kaka nde bolobi. Elo nini? Olobaka te eza nini yango? Jenny, mama ntango atindi nga kaka mpona kozwa biloko, ntango nakomi kaka. Benjamin! Nini yango Jenny? Mama, nakuta explique nga te. Wapi biloko natindi? Papa, papa, Na ndenge nini nga nazozela biloko natala moto na mina? Papa azoya nango, abi na ngai ye moko aoya nango. Itala Benja. Donc Benja nga mpenza mama natindi yo, yo ozopesa nga réponse ya bongo. Mama, papa abe akezwa manyoko na. Donc nga mpenza nakanga libungu na nga nzala nazela ti papa na bino koyanga na mina. Oza na problème. Eza kindoki ya solo oyo, eza kindoki na lobi tala nakobamba moto. Tika, nalobi tika, kaka monoko, kanga monoko. Nayebisi yo bapara no bakufa kolinga te nazongisa yo baya. Papa, tika makambo bapara nini yango? Mama, ngai na kimokolo boye beja lianga nga mpenza mpo akolelanga nini neti nga. Donc komi yango ndenge. Nalobi boye, kanga monoko. Oyo ekomi kindoki to nini? Beja lianga mokolo boye oyo ngai namoni na zamba nanu namona te bana nakoma na lazi oyo te. Nayebisi yo oyo ngai namoni na zamba nanu namona te. Soki tembe kende mpo ya papa Jalimu lelo oyo akoyebisa yo tozalaki toza kobuka manioko. Mwana oyo aye, mama tindi ngai nazwa makemba oyo, nazwa biloko na bitokenda na se bisika makemba eza ezali. Mama na ngai tokende bisika ya makemba nasutuka boye bilamba tata na sutuseli nini ekoyi na tikali na lobu. Besha moni ngai aza koloba papa ya mare nayeba bokoponele motema nanga pembe tata nalobi bana oyo lelo bazopelisa yango wana besha yawa mbangu explike azokoka koloba te. Nalobi motakalalaka chambre epai ya mwana amoni ngai tina nsima amoni ngai. Ah, ngai. Jo Ah, tala. Beja osalinga nini Beja? Yoka. Lelo bazobima. Beja nga nasali mabe ndenge nazwi yo. Jo. Yo bima na mobali na nga. Papa na biso bima na ye. Eh? Yaka bo. Eh, Beja osalinga nini mama na yo Beja? Ngai mpenza nakabola na yo mobali moko. Eh, Beja osalinga mabe. Beja bima. Eh, okende kaka. Nga nazwi yo mama. Pardon nini bizeti? Tala, nalobi ye nakoloba mingi te naza moto estomac. Tala mama, mama, sala libanda. Papa Kulutu. Eh, esali nini? Esali nini? Eza nini aoleka? Eza nini? Eza ke bolumbu na nge sambwe mboka mobimba mpo na leki na yo. Bima libanda nalobi. Mama Kulutu. Bima. Papa Kulutu yoka mama Kulutu. Pardon, ata mpo na nga limbisa. Pardon nani? Ezokende oyo Yo, ah, longwa, longwa. Yokanisi nga koko nalati angelu Gabriel nga nde Yesu. Topumbwe bulumbu. Nga nde napumbwe nalimbisa yo. Na anti beja sa libanda. Bima libanda. Shalba. Amubima bosala eloko. Bima, mama bima. Bobima. Bozwa biloko bokende na. Bokende. Ngai na sambwe. Tala nakotia moko moto nde. Bozali libanda. Ngai na sambwe. Molimo na ngai sambwe na libela. Yaka. Po ngai namoni eloko nini nakobombela bilamba po bolumbu na ngai sambwe. Yaya. Nakoka su te. Ya zela papa. Beja. Zela zela liputo pema. Talala. Ah. Zela te yaya, olobaka na mabele boye. Siko ndeni. Deja. Deja. Nakoka su te. Ya bizeti. Sala makasi ya totikaka na 3 jours po tobima na prince. Yaya. Deja naosa makasi te nini na 3 jours nyonso totamboli yaya. Ezamba nkabiso Naza na kote. Nayoka mpasi deja. Nayoka mpasi yaya. 3 jours. Pema. Pema kasi ya pema. Pema. Nalai na mpe naposa na makasi te. Kasi obele na eloma. Nalai naposa kaka na mbele me posa nango makasi makasi eleki ebele. Ça va? Oza fatigué boye point. Yebi franchement nalandi comportement ya voisine na biso mameme. Chérie, ntango nalobaki opesi nga raison ke kobala mwasi oyo avoyage ake na voyage donc eza digne kutu te mpo biso mibale tozala esika moko ozotravaille nga nazotravaille ozoteka awa tout ça zwa comportement ebanda bien banda na ebandeli ba 3 jours 5 jours mais lelo ekoma 1 mois. Besha, chérie, oyebi problème eza nini? Koloba te ke basi bavoyageaka olingaka te, wana sikoyo ozo généralise basi nyonso. Eza na basi oyo bakendaka bavoyage et puis ntango azokende voyage na conscience na ye ayebi ke naza mama na na bana na na mobali na motu na ye ayebi yango. Sikoyo mabe ya Aime nde ezali ye azo naomona sikoyo on dirait amipesi na amipesi na, na mbongo mingi par rapport à foyer na ye. Ozomona nde sikoyo esika mabe ezali mabe na ye ezali parce que ezomaki papa taki na ndenge aza wana avivaka moke ndenge ainvestira deja nde tofutela peut-être na bandako na ye boye nde ezosala ye mwa bien. Yoka chéri, naloba na nga nga mpo na nga makambo oyo deisonele nga mabe koma mwasi abandaki 5 jours 5 jours ekomi 10 jours lelo ekomi 1 mois déjà eh, so ezalaki nga nayebi te eh. Non, nazoloba na masolo ndenge alingelaka yo ale obimi un mois libanda. Kasi eluka. Non, koluka wana yango te chéri, tozala awa biso mibale tozala. Mais yo osalaka osalaka te. Oui. Et puis azosunga mpe mobali na ye c'est bien. Mais mabe na ye kaka aza azotika bana trop, c'est pas bien. Bana bazotikala bilamba ye moko tout ça a exagéré. Omoni neti mokolo omoni mokolo camarade no ayaki awa echofuka oyo aza na France. Ezali vendredi non? Oyebi ke kokota azokota peke papa takinga azonika bilamba azotala ye kaka azotala mais mais c'est quoi papa oyo azalaka na bana te tout ça mpo nayebisa ye ke non aza marie mwasi nde aza na voyage nakoki koyebisa ye te mpo ye bongo so oyebisaki ye alingi akaka mbala moko mbangu mbangu pema. Mpo na nga kutu mpo na nga jamais tokotika papa takinga asokola bilamba bongo koyede mais wani alola konte te comprendre mwasi na nga nakodefisa te lokola yo neti boye mwasi na nga ya kitoko makasi makasi boye nadefisa ye asokola papa takinga bilamba jamais. Ah te te Belcha, wana komi koloba mabe. Omoni ngai soki heure moko omonaka nalambi ye napesi bana nasalaka yango te na ndenge nini te donc naza kaka na souci donc naza na motema ya kimama wana. Landa landa ya bana eza normal mais nga na olobela nde ya marke par exemple kosokola bilamba mo teke ata mwasi awumeli so ayi mwa agangela mwasi ezala te mwa apekisi mpe voyage ezala te. Non, s'il te plaît chérie, wana nga naosalanka mpo na ba. Oh chérie, nga nayebi te mpo nini ozomona yango problème. Likolo nzela boye mbula ebukibuki banzela papa yango omoni ekomi so bokei boye ta mosusu contener. Nayebisa yo okendeke kaka yo moko bamosusu bakendeke bazongaka bakendeke akei mokolo kozonga bazongi yo okoma okende okoma ozwa odouble baninga bakende ta mosusu jeudi samedi basali nini na bango bazongi mais yo okokende bomwana deux semaines c'est quoi? Te bebe kasi yango nazoloba eza te problème ke omoni banza ba frontière yango batie ba contrôle ebele ebele omoni bakangi na bango nanu lisusu mpo basala ba contrôle ekomo yango kasi chéri tozosala boye. Obi bon na mokuse ozotindika ngai na sikoyo na kase yango. Oui, eloko mpe ezosunga libota ekosunga ndenge mabe ezosunga ya propre te. Non, non, non. Opesaki nga combien? Yo moyebi fond tokomi nango lelo nde ma nazo travailler makasi boye. Mais tomona tomona kaka mingi tomona bapesi yo fond yo monaka te opesi mwasi olobi nde kamata autant. Nayaka na kalki na nde naye na biloko na nde tokoteka sikoyo nini yanga mabe kozala wapi? Non, ngai nasepeli te. Ngai nasepeli te, nakomi mal à l'aise. Ekomi lokola namemaki ngambo ndenge nasalaki confiance nabengi nièce na nga moyindo nabi amemwa na nzela sikoyo omoni claire ngai moto amonaka claire naza nayokaka papa ta nakei na ye nabwaka wana okei wapi papa na ngai voyage wana bamosika mosika wana namoni tokata eyaki yango moto esala kitoko papa na ngai tala lelo oyo nde eza boye bana ya kolia ezanga yo oyebi ka bino ba salaire ekoma ba 4 mois 5 mois ngo bozwi mpe na mbongo soki 4 mois alors donc il faut osala 2 mois di epai limbisa eza ngai te eza nde nzela moto ebebi so nzela ebebi zela mokolo kobonga vanda kaka na ndako toluka ndenge mosusu kobonga. Bebe. na ngai. Tala sikoyo bana, so navandi bana mpe bavanda. Bakovanda te, tokodano debrie ti. Na moto bakutani bakomi kolingana, mwasi na mobali bayokani basuki na libala odino. Mobali akomi kolatisa mwasi, akomi mpe kolesa ye, sango epanzani mpe. Babolingo ekeseni nga bato basalaka babolingo lokola ya bato mwindu ngai ninga yango te nga mingi balova mindele yo moko ozo remarke yango te na tendresse na changement meme omona te mwa changement teni yoka nanu à part nanu kutu naloba à part nanu nde bato baoloba mais yo moko nanu yo moko nanu omona te ke abiyeme change biso maputa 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 noko na bino akomisaki yo lokola mobange. Akomisa lokola mobange maputa maputa. Mais awa mwasi fo mwa boye, mwasi mwa nzoto, loba mwa nzoto. Elemba oyebi ke eloko elekeli ngai nayebi so cousine nanga azala na Rotterdam nyota kajira alemba na nga mpo na kokotisa nga na luko anda okoka nga te. Periode moko sikoyo mobali na ye obenga nga Laurent. Laurent Batila esinga eza nini yango oza nanu boye nga bi te moni noko ataka age na bana ebonga mwa maputa mpo bana bapianga mwa respect hein. So naolata bajupe bapanta eh, Laurent Badi babi jamais. Asiliki. Oh ye na mwana mwasi nini otakajira basalelanga koli ekiteli yango na Kinshasa mpo Kinshasa batindi yango awa. Batindi yango. Euti Rotterdam ekiti na Kinshasa. Kinshasa petite sœur azala kuna Guylaine Masika la japonaise atia yango na agence nga azwili yango awawa. Sikoyo tosala boye, dimanche toza na sortie mo tosala na yo epuis wana naa na posa nzoto pende nzoto emonana. Ndeni fo tokepa papa chéri. Te, nzoto emona ndeni. Te fo awa mpenza katakata bango mpenza oyo kutu bavideo oyo kutu tala bavideo bamona yango mpenza ya mwa minene epuis okebi te na kobeta batatouage.